Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. To baninga nde bazo évoluer na kati ya Top Vision. Oui, nayebaki. Nayebaki yango. Mais oyo on biso likambo Barcelone alobaki na émission mona yambaki ye. On a eu so vérité. Pourtant tosololaki yango entre nous les collègues. Bato tu ya Top Vision. Oui, tolobaka ke no boye no boye, bato mosusu kutu baloba mabe. Mais babimisanga nde mutu naloba mabe ke navandisa bato. Parce que par rapport à boss atali ndenge nazalaka na ye. À Barcelone, comment okovandisa bato bosala réunion na kombo na nga? Na surtout kaka boye babenganga su na bafilm te. Nde auti olanda Naomi Barcelone, makambo alobi ke bavandaka na bato mosusu, basalaka réunion, mais bato baki otrahir ye. Peut-être bango nyonso bazalaka d'accord na likambo oyo Naomi Barcelone alobaka, mais bato mosusu na kati ya motema na bango banda koyima nde tobana lingaka. Mais soki omoni ke Naomi Barcelone oyo abengisela biso réunion esimbi te, tu n'as qu'à dire sur place: non, Barcelone, en tout cas nga mbongo wana mpo na nga esepelisaka nga, nakoki koyebisa yango Yves te, ou soit yo na bato mosusu bokoyebisa. Mais maintenant, pourquoi kobaluka na nsima mokongo? Allo patron, tala kutu makambo Naomi Barcelone alobi boye, asalisi réunion. Pourquoi? Parce que ntango nalongwaka epai ya Marie Hélène, Marie Hélène atinda bato balukanga Fendi. Marie Hélène atinda bato balukanga Fendi. Marie Hélène atinda bato aboluki garçon wana nani, Fendi, bolukela ngai ye, naza na mposani makasi. Nga balukanga ntina bapalais à deux reprises. Ça doit un succès. Ça doit pas un succès. Ah. Ça doit pas un succès. Ah, ah bon, peut-être, je sais pas, oublier. Hein. Ah, ah bon, peut-être, je sais pas, oublier. Hein. Peut-être que vous allez oublier. Non. Ovanda epa na ye? Kovanda epa Muscador, navanda te, banda kende kotala epa na ye. Maida mpe na badifficulté mo ozwaka na vie. Ah, mais tosunganaka ti. Ya ye elekaki. Bon, ya ye eleki. Ya ye elekaki. Bon, ya ye eleki. Ok, merci. Je suis clair, na viva na fille moko na Angleterre, ça pas marché, moi et elle tokabwana, toboyana. Olie bambongo ebele. Écoute, si ça ne marche pas, tokorompre. Nga Fendi, so alobi lelo mwasi ya poto nabala, mwasi ya poto na voyage na kokende, esenganga esenga 3 ans te. Nayaka na tout d'abord na société wana lokola moto ya sécurité. Oh. Mais oui, nga mpe nasali presque nyonso na vie. Et puis ça fait que ma mère akufaka na âge vraiment ya moke, même ata elongi nde nayebi yango te. Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo, le jeune producteur na Leke TV officiel. Merci na ba abonnés tout botalaka Congo Liziba TV. Merci toujours na ba mama oyo balingaka chaîne na biso, basepelaka na mosala oyo Kevin Panda Lekechu asalaka. Na pe balingaka nga te, mais batalaka toujours ba émission na nga, pe basabonaka bonaka toujours na kati ya Congo Liziba TV. Omoni place to kosalaka ba émission oyo ezali place moko ya kitoko, boulevard Church na kati ya ville awa, babisika moko ya bien. Nayebi ke bato bakolanda, bakoya po tourner. Ah, mais différence eza toujours ya makasi ya kosala makambo oyo. Mpe napesi merci na bato tout bolingaka nga, plus bana ya Angola. Nazoya bientôt la na Angola, eki mobimba ya Congo Liziba me bakosenga mpe nakende na ya Fifi Firenze na kotala nanu ndenge est-ce ya Papi le Roi akobakisa billet mpo na ya Fifi, est-ce si ya Molex akobakisa billet mpo na ya Fifi Angola. J'arrive bientôt la, nakozala na Angola mpona bato tout boza na Angola, badiaspora tout boza biloko na bino na Angola. Bobenga numéro na nga, bocontacte nga. Oza na posa ya promotion, posa eloko na oyebana esalema, contacte biso wana na numéro na biso ya Congo Liziba TV. Merci na baabonnés lokola oyo balandaka biso bi ya Papi le Roi, la carte illimité, formule ya suka, bilanga ya hero. Nabosani te José Ndombe Showman, premier ministre junior ya Mosuku, prêtre babi HPR de mobala baroste baraste babi. Nalingaka kozangisa ete parce que azalaka bien, parce qu'elle est madame, elle a beaucoup d'argent, elle a beaucoup de zéros, de dollars. Elle s'appelle madame Dachi Chichi Chichi Bola. Elle est plus que dollars, elle est plus que euros. Quand elle te donne l'argent, quand elle te cadonne, ntango apesaka, azokaka kanda te, akaba na motema molamu. Komona ye Chichi Chibola, napesi ye mbote bisika ozali. Mpe ya Willi Mosheni, 8000 km tu cobo elobaka masa na ngai epasuka, balobaka toujours bongo. Mpe nabosani te lisusu balobi si ya Molex Aigle Noir, yazaka trop na Padadi Jos d'Angola. Nasaki bino. Leketchou, tosala toujours mosala ya Yvette Lisiki, Nicki Minaj, toza na ye, bosepelaka na ye, nayebaka te azalaka marié, aza marié te, balobi abima kaka boye, plus boyebaka kati na ye te. Jeune na biso, jeune artiste, naza mpe fan na ye parce que asalaka mosala na ye kitoko. Lelo mpe toyebi te succès na poto, mibala mwindu bazalaka te, biso bachoko, mais tozocombattre kaka toujours parce que nga aza garçon ya choko, mais naza na baparents banga baza bafrançais. Tokosola lelo, il s'appelle Benji Kabachika. Ça va? En tout cas, Ça va, hein? Santé. Ouais, kitoko. Toujours. Oh, tu te sens bon, hein? Ah, merci. J'aime comme ça, quand un garçon, un gars, il est toujours comme ça. Ah, ça, merci beaucoup. Ça va? Ça va. Message pour bato Orlando lelo, c'est ma première fois. Ah oui. Na yambo lelo na émission na biso abengi yango kati. Nayebi ke tosolola plus ebele mpona kotala mpe kati na biso. Lelo bato baotala biso, surtout bamama, balingaka émission na biso trop. Bamama bavandaka ma TV, nomoni ke batie bakotala bakati ya bastar na bango. Message nini opesa na bato bakolanda sikoyo? Tout d'abord, je te remercie. Tout d'abord, na ndenge invité nga na émission na yo. Opesi nga ta naleka na émission no. Merci tout d'abord à toi. Toujours. Na bafani oyo mpe nyonso balingaka biso, oyo bazolanda biso na minute oyo, je sais ke biso bacongolais, côté culture na biso, tozala mpe na mwa makambo ya biso. C'est la raison pour laquelle, par invitation ya leke abisi yanga, faut tobeta kati wana mpe tosala émission te. Na sepeli korépondre na émission na ye. Donc abi baquestion eza ebele, bamituna eza ebele oyo bafani batunaka tunaka. Yango na accepté na répondre na invitation oyo. Donc toya mpena tosolola, tobeta kaka kati ndenge kaka kombo émission ezalaka. Donc voilà. Toujours pour comprendre, mais baabonné tu ya Congo Liziba, bientôt là, direct choc dimanche na air na biso ya Kinshasa na 13h wana, émission na biso ya Congo Liziba nde bomonaka na plateau, bomonaka ba TV elekaka, bato bazokota, bazobima. Bientôt là studio, bientôt là bureau ya Congo Liziba TV, bolozwa ba émission chaque dimanche na 13h en direct. Bonola bainvité na bazokota, bapesa baprogramme na bango ndenge kaka omonaka na TV, ndenge mpo bozwa yango chaque dimanche na kati ya Congo Liziba TV. Toyebi ke bokasi te wana, bato bakosoutenir biso. Ben Jonathan Dario aza toujours wana. Jonathan, azala mayele ke baolongola ntango entreprise ezomata. Zala mayele ke bakanga na bine, sino te okosavre. Fendi, bien habillé. Merci, merci. Toujours en couleur. J'aime quand un garçon est noir, t'habilles comme ça en noir, ça fait du bien. Ah, merci beaucoup. Ok, trop van. Ah, pas de souci. Fendi. Ah, ça va. Mais courage, hein, félicitations. Merci. Déjà, c'est bon. Vous avez parmi les autres ba jeunes garçons, ba jeunes nous bazo sa makitoko. Na musana biso ya art. Et ça la ronde nini tango monaka lelo, okoma lelo Fendi, bato balobela? Bon, nakoloba pas en particulier, mais en général. Tu sais, balobaka so mosala eza bien, tu auras toujours des fleurs. Tu comprends? Babwakelaka moto bafleur soki azomérite yango. Soki omérite yango mpe te, babwakelo bafleur te. Donc ça me fait du bien, ne fût-ce que moi, reconnaissance wana. Ntango osala mosala moko boye quelconque na domaine nyonso, osala mosala moko boye quelconque, quand même ozozwa mwa bafélicitation de la part ya bandeko na yo bao mpe baza ailleurs, États-Unis, Canada, Europe, partout dans le monde. Donc esalaka bien, ça nous encourage ya ko ya komultiplier susu baeffort, ya kotravailler susu makasi mpona ozwa oyo nano ozwa te. Donc voilà, c'est un peu ça, quoi. Voilà, merci. Bato bakotala biso partout le monde, bakolandaka Congo Liziba TV, surtout na Europe mobimba balandaka biso. Merci na Da Chichichichichi Bola, merci na Si ya Molex Aigle Noir, pas da Dijos d'Angola. Bientôt là nazoya bana Afrique d'ici, nayebi ke bozelanga. Tokoyeki mobimba, toujours tozala mpe na ya Fifi si tout va bien. Na Afrique d'ici tozala na ya Fifi Renze, mpe Dubai toya na mois de mai ou mars, tozala wana toujours avec ya Fifi na kati ya Dubai, grâce ya bato oyo basoutenaka biso, batalaka biso. Fendi, eza kati. Tokosola kati na yo. Ngai nayebi yo na nkombo ya Fendi. Tobeta nanu bomwana nanu ya Fendi, betela biso na lisolo. Bato bakotala biso, so na bomwana na yo nani? Ah, eleke bémission na yo. Bon, bomwana na nga. Na passant baétape ebele nde balobaka kaka. Donc chacun de nous a son histoire. Fendi, non, vrai kombo, non, vrai, non, non. Tozoya ti. Toya. Donc, na passa baétape ebele nde balobaka kaka, mutu nyonso aza na histoire na vie. Et moi aussi, j'ai mon histoire à moi. Tu comprends? En fait, nabotami na famille moko, toza neuf. Donc toza vraiment ebele, toza neuf. Nde balobaka, na libumu ya mama na nga, moi je suis cinquième mpe mwana suka. Et puis ça fait que ma mère akufaka na âge vraiment ya moke, même ata elongi nde nayebi yango te quoi. Pardon Fendi, tokende mpe malembe. Yebisa biso nanu, vrai nom no eza nani? Kasi yango nazoba. Te. Nazoya. Te, toya tongi tobenda na kota elo mo. Yebisa biso na kombo oyo ya yo, oyo ya yo. Bon, en fait, bato bayebaka kombo na nga te, bami de l'école bayebi. Nom ezalaka Bakajika. Prénom, c'est Kadi. Après, non, prénom, non, poste nom plutôt. Donc nom Bakajika. Ya mboka. Ya mboka. Poste nom Kadi. Et puis prénom Baka, Fendi, prénom Fendi. Prénom Fendi, c'est tobeta. Tobaka first name. Ah. Ok. Tobeta sikoyo masolo ya Fendi. Fendi, kobotama, bomwana, bokie ya Fendi nanu, tosola nanu. Bon, moke na nga, nazalaka mobulu makasi. Cinquième, tozonga na moke na kataki yo kote wana. Obi obotami na famille ya neuf. Il y a neuf personnes. Maman, maman, elle était la première femme, deuxième femme, quatrième femme? Azalaka première femme. Première femme. Oui, azalaka première femme, mais j'ai pas eu l'occasion ya omona elongi quoi. Donc elle m'a laissé quand j'étais encore tout petit. J'étais encore tout petit, je pense bien, j'avais encore, si je me trompe pas, nazalaki na ba 8 mois ou une année quelque chose quand ma mère est partie. Donc voilà, juste naokaka masolo babetelanga mpe bagrande sœur, baoncle, banani. Donc mais nga moko vraiment boye komona elongi nde natikala omona ye te. Donc voilà, na mwana suka, elle était morte. Après ça, oyebi kaka makambo ndenge ezalaka, famille toyaki otikala, machin machin. Réalité. Baréalité ntango Ozokola. Ntango nayokola, nayokoma na baage ya ba, nayokoma na ba 2 ans ou 3 ans, quelque chose comme ça. Bon, notre papa azalaki obligé ya kozwa une autre femme oyo akos'occuper na bana na ye. Donc la veille, ma marâtre, Annie, Annie Balonga, puis aussi à son âme, akufaki na 2014, puis aussi à son âme. Akozwa deuxième femme, Annie Balonga. Annie Balonga nde sikoyo moto akolisi Fendi ti akóma moto na mokili. Donc voilà. Ti koma moto na mokili. Fendi, ozokola, Fendi, osantaki ndeni ke mama Ani aza mama no te? C'était d'abord comment ozokola, réalité po oza mwana, oyebi te lisolo wana ya ke mama akufa, yakalaki mokolo to na mwana. Explique biso nano, ozokola, obiki omoni kaka mama Ani, pouf, 2 ans wana déjà omoni mama Ani, ma papa aza. Bon, en fait, là où j'étais, j'étais chez ma grand-mère jusqu'à l'âge de 4 ans. Et puis là où j'étais, on m'expliquait que ça, ce n'est pas ta maman, c'est ta grand-mère. Wana koko abota mama na yo? Non, abota papa na nga. Tu comprends? Oui. Non, ça c'est pas ta maman, c'est ta grand-mère, tout consommé. Je n'arrivais pas à comprendre. Tu comprends? Et tellement j'avais souci de voir ma mère, à chaque fois, je demandais à mes grands frères, tout consort, Papa. Maman azalaka ndenge nini, mama azalaka ndenge, mama azalaka ndenge, parce que on avait eu une distance entre nga na papa. Tant mama akufaka quoi. Pourquoi? Tozwaki mwa, ah, leke. Non, juste kati po, oui. Tozwaka mwa distance parce que papa azalaki susu basérie wana, azalaki kosala ndeti mwa naufrage moko boye. Ouais, bah, français, t'es vraiment, explique nous naufrage. Bon, Ça veut dire? Naufrage que sur le plan financier. Donc ayaki odinda, nde toloba na lingala, ayaki odinda sur le plan financier, mbongo ezalaki susu te. Tu comprends? Nde ayaki osalaki bagrand frère bake boye, banani bake boye, nde ngai koko na biso alingaki na récupérer nga ti père ayobunda makambo nyonso ezongi vraiment. Nde sikoyo toyaki kozonga, ntango toyaki tokutaki deya ke papa azalaki déjà na mwasi mosusu. Et pour moi, nayebaki na ngai eloko te, j'étais encore tout petit. Donc mama à l'âge de 4 ans, à l'âge de 4 ans nde abokoli nga ti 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 aye okufa. Donc Voilà un peu ce que je peux te dire, quoi. Réalité. Ozokola. Réalité, Affection. la affection, donc je le mets, je le mets, parce que je ne savais rien. Oyebi ka mambo Afrika ndenge ezalaka ti. Oyebi eloko mosusu ezalaka na koloba ndeni. Tellement nayebi kaka ke cameraman, cameraman mosusu komoni na Jonathan Dario. Jonathan. Tellement nayebi kaka ke yo na peut-être tobotama kaka papa moko mais mama moko te, mais yo na Jonathan bien, vous êtes vraiment de frères direct. Ekozala opesi Jonathan eloko moko boye, même eloko opesi Jonathan, même eloko opesi nga, mais nga naomonaka nzela ya Jonathan ya monene koleka yanga, parce que yo na ye boza kaka papa moko, mama moko. Eloko moko bokosala ngo mpe na esprit ya bien, mais tellement kaka eloko wana epa biso baafricain ezalaka na motema na biso, naomonaka on dirait yo osala injustice epa na nga. Donc c'est ce qui s'est passé chez mes sœurs et mes frères. Tu comprends? Maman pas akobeta na ndenge moko mpe ya bien, ya normal. Mais grand frère akomona boye, grande sœur akomona azobete kaka boye, mpo nini? Aza mwana ye te. Mais or eza réalité, mama beta mpe mwana mbata. Si, si. Abeti, pardon Fendi, bato baotala biso, soki omoni ke tochange plan mpona émission, peut-être mbula ebeti, parce que tozotourner. Au cas où tochange plan, tocontinue kaka toujours émission, mais tokoki kochange plan, peut-être esika tozali likolo ezomenace biso, moi ekosala bien, toza toujours, mais tozotourne na biso. Comprendre? Non, mais na réalité mama nde ezala mwa egogo normal, mais azobete kaka boye mpo aza mwana te. Biloko wana ezala motema na biso bato, eza nature, eza normal nde Nzambe asala biso bato, tozala na biso kaka bongo, tozalaka na bacontre pensée moko boye quelconque, tu vois. Et ezalaki à partir wana ozomona ye moko, soki mare abimi ake wenze, omona, est-ce que comment comprendre moi baréalité moko boye, yo moko soki moko comprendre baréalité moko ya mokili. Division moko na kati. Bandi osanti ke ah, mais pourquoi oyo, pourquoi oyo? Tellement yo mpe bakomaki koexpliquer yo makambo yango, eloko mpe ekosalama bien, mais tellement yo mpe bayebisaki eloko moko boye, yo mpe komomona kaka eloko wana mabe, or eza nango normal. Oza comprendre? Nasi batéléspectateur bakocomprendre nga makambo yango nde nazo expliquer. Ta grand-mère déjà expliquaki wana mama na yo te? Donc voilà, babiloko. Grand-mère abota papa na bino. Voilà. Na comprendre, si comprendre que grand-mère abota papa na bino, alinga mwasi mama ani. Te, azalaki nde kaka clair. Est-ce ozo comprendre? Po kobombela mutu secret ntina baage moko botanga yo découvrir yango, opesaka mutu choc. Au moins ke moto acomprendre yango dès le bas âge, azo comprendre baréalité mosusu. Donc normal ti lelo Fendi mutu, parce que so vraiment alingaka biso te, anga bokola biso te ntina baage oyo tokóma nango. Tomona yango mpe ti bamama ebele azwi mwana étrangle mpe afini, azwi mwana mpe abwaki na fenêtre, mais asala yango te mpo wana. Donc pour moi, tellement je n'ai pas connu ma mère, natikala omoni elongi te, pour moi Annie Balonga fut une maman pour moi. Tu comprends? Fut vraiment ma mère. Bandeko ya mama mpe ozwa kutana bango ba vraie mère. Oh mais non, mais moi j'ai grandi, biso biso tokoli na famille oyo talebela babebe bana baswahili. Uko mndugu wangu. Oza komona? Ndugu wangu. Anga bamino ya mboka. Wanasema tu, te. Anasema tu. Ah, sema tu. Voilà, on évolue. Il faut comprendre que déjà, vous les autres dérangés, il faut changer cadre, c'est que dans le cadre mosusu, problème, c'est de continuer toujours makambo tozoloba. Ouais. Nga mpe na famille na nga babebe, ntango quand je te dis babebe ya blague te, taka baswahili ya Kisangani lisusu. Eh, boyo ma Na biso biso wana. Kindoki. Kindoki pasuka. Konja kuna, vas-y. Konja kuna ozoloba, oyebi so elingi oyo. Ah, tika biloba. Eza makambo ya somo, nja kuna kaka. Oui, vas-y. Ocomprendre? Donc ame akoya mpe na famille ya bamomi, ntango na biso bamomi banzele ya kosakana te. Donc ça veut dire nakola na famille ya mama ke famille ya papa. Ozomona? Donc voilà, tomesana ti mpe tokola kola Ozotanga kola na yo kola. mpe. Nazotanga normal. Maman Annie Donc baza tokola na- mpe bariche te, bariche te soki ndenge nini, bapauvre mpe te. Tozalaka na vie mo moyen oyo ke kaka ekoki otiko na ntiki récupérer yo. Donc souffrance comme souffrance telle souffrance, oui, tozalaki biso na époque ya Zaïre, moi souffrance ezalaki nango, mais quand même c'était ça va. Tu comprends? Ça va, on ne manquait pas à manger, donc voilà. Peut-être on a réalité on a. Yaki Fendi, mpo tomonaki, ah, nga na ntango nazalaki boye, na ntango moko likambo moko eyaka boye, na ntango moko boye, bato bayeba nano. Ah, tosola ah. na Fendi, tosola. Satana. Bon, voilà, nde nalobi makambo ezalaki ya grave te, mais ye okoma ntina bata moko boye bika mambo ya famille ndenge ezalaka. Donc entre ma marade et mes frères ainsi que ma sœur, ma grande sœur, babilo bacourant vraiment ekomaki oleka lisusu te. Koma oleka lisusu te. Oyebi, toza na Afrique, ntango boyebi kaka ke toza papa moko te, mama moko te, makambo esepasaka na Oza Afrique. Papa moko ya mama moko te. Voilà. Oyebi makambo esepasaka na Afrique. Bon, makambo eyaki ekoma ebele, eosala ti père vraiment ayaki vraiment kokweya bamalade. Ntango AFDL eyokota, makambo ya badiamant ekweyi. Donc eloko ezalaki lisusu vraiment tekiwa na mboka. Donc père vraiment ayaki okoya, akomaki obligé ase retirer na lopango nazalaka nango na Monga Fula, place vraiment famille ayaki okabwana vraiment ya makasi. Yango wana yo osalaki bagrand frère bayo voyage, bakenda Angola, grande sœur mpe ayaki okende Angola. Mare na biso Marat arécupérai bana na ye, baleki, arécupéré baleki na nga, disons arécupéré baleki na nga. Donc je peux dire natikalaki ndeti nga moko na ville ya Kinshasa. Je n'avais ni maman ni papa, ce que je peux dire. Et c'est à ce moment-là que j'avais compris: je suis un homme, il faut que je me batte dans la vie. Donc si je ne bats pas pour ma vie, personne d'autre aoyobunda na place na nga. Et c'est à partir de cela nde conscience na nga soki yaki bomwana mobali, yaki bomoto eyaki olanda. Ezalaki ndeni, Fendi? Otikali yo moko seul, famille te, moto te. Réalité, Fendi aovivre nde nini? Peut-être Fendi amesananiki, baosomba lipa olia, balambi na ndako, Fendi azolia. Déjà tant tozalaki dia na baparent, ntango makambo ebanda opesa lisusu te, normal deya kobunda. Âge ya moke, âge ya moke vraiment, normal de déjà makambo esimba lisusu te. Ba 17 ans déjà, ba 18 ans, na banda de obunda déjà bagarre ya vie. Mais ntango vraiment nayaki omona ke nazotanga, naotanga, difficulté antiki ezalaki nga mpe, difficulté antiki eyaki na ba sixième des humanités, na basukasuka, ntango vraiment père aye okweya vraiment par terre. Mais kiteti kaka okendaka ntiki, babenganako yango loba. Vraiment, coup de chapeau na président de la République. Bokotanga bapolémique te, pardon. Ntango ntango koma président de la République aboyi okotanga bapolémique na bino soki ya banani banani te. Coup de chapeau na président de la République na gratuité vraiment oyo atie na makambo ya classe mpona bana oyo ya bleu blanc. Nous leke, on a vécu des choses na makambo ya classe, on a vécu des choses, mon frère, je te dis. On nous chassait à l'école, mais tellement banda olingaka kotanga o apprendre quelque chose, soyebi kaka ke ere obengana ekoki, efo kima, oki obatami na kati ya toilette, ozela tita moko boye, ata na récréation oyo ozongi, osangana na bana mosusu, esala kaka ke ondire yo mpo ozalaki yango. Vraiment, président de la République, coup de chapeau. Ata makambo mosusu ezomarche te, bakokoso eza de part et d'autre, mais moi geste oyo ya moke kaka asali ke bana batanga ofele, alongoli baparent mosusu na bacharge mosusu. Yebisanga, fonctionnaire mo bafutaki 150 000 francs congolais, aa na 4 bana azotangisa bango, il faut afuta ndako, il faut aliesa bana, atia provision. Mais na 150 000 francs congolais wana, afutela susu bana classe, mais bazweli ye ne fût-ce que ata de bana ya pamba, balongoli ye na charge oyo ya ye classe, ekoma ofele. Peut-être banda kodépenser 80 000 francs congolais par trimestre ou, ça, ou 200 000 francs congolais par trimestre, na trimestre moko mpona bana wana. Ntango bazweli ye charge wana, ne fût-ce que ata ya de bana, balongoli yango, mbongo wana ezopermettre atia ata provision na ndako. Eza bien to eza bien te? Voilà. Mabe chez nous les Congolais, tolingi komona kaka makambo ya mabe, makambo ya malamu tosepelaka nango te. Pour quelle raison? Tolongola motema wana, eza bien te. Biso baoyo on a souffert à une époque quelconque na makambo ya classe, eza grâce oyo bano bakutani nango, bakutani na grâce wana, batanga ofele malgré mwa badifficulté eza nanu, mwa ya baban, mwa badifficulté ya balivre et tout consort, mais basepela quand même na oyo nanu bazwi wana ya liboso, basepela nano nango. Bato mosusu bazwa grâce wana te, eza temps na bango. Voilà, eza temps na bango. Fendi, tozonga mwa moke. Fendi, osikali yo moko, papa te, mama te, obunda. Réalité ezalaki ndeni? Bon, réalité, j'avais déjà des amis. J'avais déjà des amis. Yoyebi nde biso tozalaka bakinois, baami oyo deya tozalaka na bango, banda koya deya chez biso, navanda na bango, badamaka, mare ayebaka deya bango, père ayebaka bango. Mponga vraiment azalaka Soki bami nanga baoya na palais, donc nga azali lokola fils moko boye, mwana moko boye azalaka, soki alobi eloko, efe esalama na kati ya ndako. J'avais des grands frères, banani bakoloba na bango, mais soki nga nalobi, il faut esalama. Ozo comprendre? Donc vraiment azalaka soni na bamasala nga mpe mpela moni na bamasala nga libanda. Jour wana akende mosala te, alongwa vraiment na salon, ake na ye na chambre na ye kotala écran, atikeli nga salon na bamasa. Toye, tovandi, todame, totali écran tiere na biso, ekoka, tokei, tokei na biso. Donc ozo comprendre, komesana wana déjà, ntango mpe badifficulté plutôt eyaki kokomela nga, on avait déjà fait une famille. Je cite Pierrot Ndombasi, hein, mon frère Pierrot Ndombasi. Je cite Benji Kwanja en Afrique du Sud, que je salue sur l'émission. Je cite Sony Mvema, bao babanda bamambo bathéâtre kala, bakoyeba Sony Mvema. Donc là, c'est ma famille, c'est ma famille. Donc tomesanaka déjà, vraiment tomesanaka déjà bongo. Yango mpe ntango difficulté ayaki okomela ngai, bakomprendre vraiment ki ah, mwana mai abanda kobimisa bambongo, toliaka, tomelaka. Ah te, malgré timidité na ye, alingaka koloba te, bacomprendre ke ayaka komi na difficulté. Ndenge bango mpe en retour bakoma kosala eloko wana. Ovandaki wapi? Ozwaki temps ovanda? Nazwaki temps ya kovanda epa Pierrot Ndombasi. C'était en 2000, c'était en 2006 nde tokoma kovanda ensemble ya Pierrot Ndombasi. En tout cas, ayambanga vraiment lokola frère na ye, lokola mama na bango mpe na papa na bango bamonaka nga, bayeba nga déjà, bamesanaki na nga. Vraiment basalelaki yango problème te. Na vivre ti lelo, bato bayebaka ke nga na Pierrot toa bacousin. Na vivre longtemps parce que tokoli, tozalaka ba depuis bomwana, bana mike, tokoli bongo. Donc c'est vraiment mon frère, c'est un frère pour moi, tu comprends? Nde tokoma kovanda. Donc on a vécu beaucoup de choses ensemble ti bata moko boye, oyebika badifficulté akini ti bata moko bomwa badifficulté. Papa na bango mpe ayokufa, mama na bango ayokufa, nde aki osala nano ke ngai s'éloigner. Basiri wana nakomaki de oluka mosala. Nzambe aye kosunga ngai, nazwaki mosala, nakoma kosala, nde nazwaka ndako, nakoma kofutela pale kala. Donc il y a longtemps. Na société ozwaki na? Na société. Omoni eloko moko boye eza awa na nini, na palais de justice. Bon, mo eza na tilo, etikala vide boye kaka na palais de justice wana kaka. Mosala nini? Eblo etikala vide wana. Donc j'étais là, nayaka no tout d'abord na société wana lokola moto ya sécurité. Oh. Mais oui, nga mpe nasali presque nyonso na vie. Tokende. Leke tu, eloko moko boye nga koloba na bajeune na biso lelo, surtout na Kinshasa: quand tu sens que y a rien qui ne marche, cherche-toi un travail. Toyebi ke na mboka na biso mosala eza te, mais soki olobi vraiment obunda lelo, Chine oyo lelo ekomi Chine, apesaka exemple ya Chine, eza main d'œuvre nde esali ke Chine ekoma Chine oyo lelo ekomi grande puissance na monde. Main d'œuvre moto esali Chine. À force ya kotravaille, ya koluka oyo bango batravaille lelo, yango nde moto esali ke Chine ekoma Chine. Ozo comprendre? Kota na sécurité, tia ata ligal moko boye na coin teka. Nzambe aotala ndenge oyo ozobundana na vie, Nzambe akopambola, Nzambe akosoutenir mosala maboko no oyo ozosala wana. Un jour bato babeta lisolo na yo. Moi, je fais cela, nasala une année na ndambo, je peux dire 2 ans ya koluka mosala sécurité wana. Nazobeta oyo lisolo, je réveillais le matin, naobeta makolo. Donc soki grande sœur babenji abanda kosala na Grand Hôtel awa, so nakangi ye te parce que azalaka na voiture, so nakangi ye na ba 6 heures te, narataki, nalekani na pongi, je serai obligé obeta makolo de Bandal ti na ville mpo wana ya koluka mosala. Na retour mpe na ba 16 heures, 17 heures, so na rate ye, naa mpe na mbongo te ya transport eza te, je serai encore obligé de faire le pied. Tu comprends? C'est ça. Et à la fin, eloko na bando oluka, même ata Nzambe ye moko amonaki, nakozwa mosala, nakoma kosala mosala, nakoma kosala, ekoma mpe koaider biso na bapierrot na ndako. Mwa ya kopesa ya savo ebanda kozanga te, nakoma kopesa mwa ya provision mpe ya kotia na ndako ebanda kozanga te, parce que papa bapierrot aka kokufa, totikalaka lokola bana orphelin. Mwa ya moke moke Nzambe akomba banda kopesa nga, ekoma kosunga biso mpe na ndako na baleki ya Pierrot na ndako. Inta mpe mpa na biso mpe kuna lisusu. Papa na mama bazalaka na bomoi malgré makambo nyonso elekaka na vie wana. Nakomaka ti kotinda so quelque chose kuna epa na bango. Tu vois, la vie, vie eza bongo. Ntango oyo ozwa mpe ndako na yo, réalité mosala ozosala, mosala ngo ozosuka ye ndenge ya sécurité yango, mataki poste, okomi DG? Ah, non, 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 mataka poste te. Da mosala, ntango banda osala, nazalaka deya na art oyo ezalaka na kati na nga. À l'époque, naoyeba bapiro Benji, nga te, mana banda okende mambo ya mosala. Mama Leya Ndaya, que je salue en passant, ayaka kosala groupe ntango ayo olongwa epa groupe Simba. Na groupe Simba. Azalaka ye na Sila, azalaka ye na Sila, bayaka kosala groupe. Alansaka recrutement, toyokanaka biso nyonso, ngai, Benji, Soni, Pierrot, tokende kuna. Mais vu que ngai azalaka nano na souci ya koaider nanu famille, bango batiaka mpa bato ya liboso bakendaka kuna. Après ntango nazozwa maîtrise ya mosala, nayeba ndeni ya kokabola ba heure na ngai ya mosala na heure ya kokendaka barépétition. Nde nayeki kokende, naye kointégrer groupe ya mère Léa. Donc voilà début na ngai nyonso ya carrière na nga sur le plan artistique, yango wana. Bandaki wana. Merci na bato tu bokolanda. Nayebi ke bozocomprendre mpe kati ya Fendi oyo azobetela biso, bocomprendre vala le passé na ye, abeti mwa moke ya vie na ye, mwa réalité. Azala maître ya sécurité, mwa ebele ebele ya souffrant. Eza vraiment mpasi plus na bajeune. Apesi so conseil bajeune: soki ozomoni moyen te, fuluka mosala mpo otombwama, mpo oza bocomprendre. Eza aya mbamo te. Lelo koma Fendi, bozobenga ye timi, bobenga ye mbebo rose, bozolobaki azosentir aza kitoko. Non, apesi mpe parcours na ye. Bon, Fendi, okota na théâtre, to qu'est-ce qu'on a commandé à théâtre yango nde obandi? Réalité, tosola siko mama pa mama le yango bandi. Pa mama Leya na bandi, na bandi, na bandi, na bandi. Ntango oyosala makambo ye na Sila, bayoyokana te. Sila azongi na groupe Simba. Et puis nga mpe, malgré moi maîtrise wana, banda oluka te, ma nazalaka na souci ya mosala. Mosala ya sécurité na théâtre banda vraiment osimba te. Mouti mosala, tu es fatigué, ozongi ndako ntongo, il faut lala 10 heures, olamuka, okende tournage. Donc banda kosimba vraiment te. Mwa biloko wana nde ayaki osala na ye, olongwa kuna epa Leya, naokende na groupe Le Réveil ya mama na biso Marie Hélène. Et na groupe ya Marie Hélène, nakokuta mwa makambo boyonga mpe vraiment particulièrement rigueur oyo, bon, na ndenge mabe te quoi. Peut-être rigueur oyo nazalaki nango besoin ezalaki nakutaka bastar trop. Bastar bazalaki mingi, baka na bango barépétition te. Jour mosusu boya rep boye, bobenga boye: "Chef, mais répétition?" "Oh non, lelo rep eza te, towana nini moko boye, boya rep te, oyo tozalaki na eloko moko boye." Bon, namoni, bon, nga na mposa mosala. Quand je viens, barep ezozala trop te, on nous communique pas. Navanda wana, naluka na groupe moko boye oyo vraiment na opesa corps et âme na otravaille. Nde nayaki ovanda, naye otala groupe, naye komona groupe ya Bobo Manoka. Leur façon de jouer esepelisaki nga. Nde nazwaki numéro, j'ai appelé Bobo, ayebisi nga jour ya répétition, aleka jour ya répétition. Donc voilà nde na banda sikoyo nakoba vraiment carrière, vraie carrière na nga oyo vraiment ke nasantaki non, je travaille, oyo nazali nango besoin yango oyo ezalaki epa Bobo Manoka. Voilà, ezalaki mpa Bobo Manoka. Baréalité siko ntango bandi va carrière wana mpa Bobo, explique biso nanu réalité bamakambo ozalaki ndeni. Bocomprendre, mbula déjà ezotangatanga déjà, mais tozotourne esika tokosuka. So tomoni change cadre, eza kaka tosala continuité ya makambo tozosala. Yebisa biso sikoyo réalité ezalaki ndeni ntango mpa Bobo. Siko koti sikoyo na bain ya théâtre yango, monde oyo otalaka bato na TV, oyokaka kaka, omonaka kaka. Te, namonaka kaka, natalaka te. Nazalaka déjà, mais ezalaka mwa babiloko moko boye, donc nasimposaki nanu te. Ozo comprendre, ntango na ye sikoyo epa Bobo, nasenti vraiment ke non, mosala oyo nazalaki nango vraiment besoin. Epa Leya mpe na tourna, na tourna mpe epa Leya, mais place nayaki kosimpose sikoyo, nakota vraiment na kati, ezalaki epa Bobo. Donc voilà. Réalité makambo. Baréalité ebele, yoyebi makambo ya art te, eleki. Mais bayo toso bayebi te, bato toso bayebi te. Pardon leke, yoyebi, yoyebi réalité art. Balimbisanga mwa chaleur, yoyebi kaka. Mwa neige oyo ya chaleur esala so toviva trop na poto. Bazwaka mwa mopepe. Ya we. Ocomprendre, leke. Donc baréalité ya art oyo oyebi kaka ntango ye, parce que nga vraiment, mpona oloba réalité, nga Fendi, théâtre epesi nga mbongo te. Te, yango nalobi ti nga na sisi osala yango te. Pour l'instant, théâtre oyo nde bato babengaka, bato mosusu bafingaka biso bato ya maboke, maboke na biso. Biso tosalaka nanu, epesi nga mbongo te. Ngai nga naya na théâtre, naya na théâtre de nayebi nde basimbaka 100 $. Nzambe mpe so asungi, 500 $ nde basimba yango. Na bandaka deya kosimba, tu comprends? To tant toyaka na kati ya groupe ya Bobo, tokuta mpe na baréalité, parce que soki oye place moko boye, baotalaka leke chu ya yana ya yoyo. Okutana banani? Ozokutaka bato kaka te, neti lelo bato bana basuccès. En tout cas, neti bato bana basuccès, onga nakutaka baza te, à part ye moko, à part ye moko, à part ye moko Bobo Manoka. Bo okutana te, Ada okutaka ye te? Ngam na mema Ade pa Bobo ti. Mais Ada, yo mpe olobaka vérité te, olobaka te ndeni. Moto amema Ada epa Bobo, wa banda kotungisa ye: "Viens, on va travailler, viens." Nga. Ada azotelenga telenga, aseka kuna. Yo bongo yo yo ta polémique. Ada azotelengana. Ada azalaki deya moyembi nano makasi na aseka ya blague te. Après bato okuta bani baso aza na Bato mpenza na okotanga, bon, nayebi te na terme ya succès, vraiment je ne sais pas, mais nakutaka bafrère nanga ebele. Neti banani? Nakutaka bamuscador, oyebi Muscador? Nayebi Muscador. Ouais. Nakutaka Samuel Katai, oyebi Samuel Katai? Ya mwindu boye? Amwa monene, ouais. Muscador na succès, Muscador pas na succès. Ah. Muscador pas na succès. Ah ouais, bon, peut-être, je sais pas, oublie, hein. Peut-être ekozala oubli. Nakuta bafrère nanga Muscador. Leketu, Leketu, kokosala bapolémique, Fendi amuta polémique te. Muscador azalaka su na Kini te, s'il te plaît. Non, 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 Muscador fut mon collègue, mon frère. Katine. Nayesaki bino mwa cadre. Soki échange mbula, tozalaki tourner place na tournaka, mbula edérange biso, yango tozongi a toujours jusqu'à tomesaka komona biso na kiti oyo, parce que kiti oyo nde kiti ya kosala makambo. Tozalaki na place wana. Wi, Ofendi, Muscador mpe alakisa yo mosala, alakisa yo boulot, tu vois, boulot alakisa yo. Oya mpe ozalaki nul, bozoba lomoni mwa ignorance. Non, non, je peux pas ignorer d'autres choses. Oui. Eloko moko efo toyebaka, ndenge motu moko alobaka, bapesaka motu talent te. Talent, moto azalaka nango. Esengaka nde koencadre motu mpona talent ni wana ebima un jour. Ezali kuna koloba nga ntango nayaka, ce n'était pas Muscador qui donnait la répétition, c'était Samuel Kataï. Na banda opesa répétition. Je n'étais pas nul, non, je n'étais pas nul, j'avais déjà quelque chose en moi, parce que ntango nalongwaka epai ya Marie-Hélène, Marie-Hélène atinda bato balukanga Fendi. Marie-Hélène atinda bato: "Ah, boluke garçon wana, nani, Fendi, bolukela ngai ye, naza na mposani makasi." Nga balukanga ntina bapalais à deux reprises. Lianza te, c'est quoi encore le nom de la fille? Ah, fille aza mwindu boye, aza mwindu boye, je crois on dirait longwa amwa mwindu mwa monene boye, à deux fois. Tu comprends? Donc voilà, donc ça veut dire nazalaka deya na eloko, nazalaka nango, parce que ntango banda prester na barépétition, banda kosepela na prestation na ngai na rep. Mpe ntango ngai nayaka epa Bobo pour la première fois, na mata na scène, j'ai joué. Ah, comment moto mosusu elanga ezalaka Samuel na tozalaka na motu moko boye lisusu, son nom m'échappe, azalaka nzoto mikie boye, azalaka mpe nzoto mikie boye, mpe banda opesa biso répétition. Ntango nayaka pour ma première fois na matin na scène et j'ai presté, c'était presque toute la salle oyo nde babetelanga maboko bango moko. Ezalaka kutu exercice oyo bapesaka na ndenge mabe te. Bato mosusu bazalaka na baexercice oyo bapesaka na bakokaka te. J'étais presque la seule personne nakokaka exercice wana. Autant nasilisi, bato nyonso babetelanga maboko na prestation na ngai ya liboso nasalaka. Tu comprends? Place okende, so okuti bachef, azala aza mokuse, azala yo oleki ye na mayele, azala yo oza danger koleka ye, mais tellement que eza responsabilité oyo bapesi chef, il faut respecter ye. Okuti mpe baancien oyo okuti place wana, respecte bango, ocomprendre? Bayebaka. Donc te. Ouais, tu vois, il faut respecter motu oyo okuti place wana. Ata oleki ye, ata yo oza danger, ata yo oza soki nani, tellement bapesi responsabilité moko boye quelconque, il faut respecter. Nakutaka basalanga kutu, Muscador azalaka na fonction moko te na groupe, bazalaka kaka doyen. C'était Samuel Katai na mutu moko wana, ah, naobosana komona trop. Bango mibale mutu banda opesa. Ouais, ouais. Voilà un peu, c'est ça. Nde tobanda kotravaille, nde dislocation eyosalama na kati ya groupe ya Bobo, nde eyosalaki Muscador. J'étais la première personne oyo Muscador atiaka nga idée wana ya kosala groupe, si je me souviens bien. Non, totrahir te. Makambo ebanda koleka, bana mai banda kosepela nango lisusu te. Kotrahir Bazwa sokipe na bino bien. Non. Bazoyede bino. Chacun. Kolatisa bino mpe, moza na pasi, akabeli mwa 50 $. Nzambe na ngai. Apesi mwa mbongo fene. Seigneur. Simba so te oyo bapesi Leke. mwa moke, nakosi bo manoka. Leketu. Okende na bo bongaki nano. Azali. Ah. Azali toto, ozali ku dernièrement na cérémonie ya baremise à prix na Nzonzinga Award. C'est mon président, Bobo Manoka, c'est mon président. Ku d'ailleurs naoyebisa yo, na groupe wana na baancien wana kokuta, eza mutu moko te à l'époque oyo Bobo banda kokangama na ye lokola nga Fendi. De yango mpe so eza eloko mosusu esuscita bajalousie mosusu na kati ya groupe, parce que nga mpena Bobo mpe, donc Bobo mpena, Bobo azalaka même ata avandi na palais, nga mpe azwi tshombo: "Alo Fendi, ah, oza wapi?" Nasano ya pere na palais, mwa mpena ye na palais tishinga, nabimi, toke tovandi quelque part, tosali vie na biso en dehors ya makambo ya groupe. Mais tant tozoya na groupe, c'est mon président. Ntango toza libanda, tokomi bamaster. Groupe, président na mwana, mais libanda bamaster. Est ce ozo comprendre? Ye Muscador ayebisi yo. Ozo comprendre? Nde Muscador, ntango makambo ezosimba lisusu te, si se souvient bien, place azali, ayebisanga, totema na Victoire moi na station mpe bazwa bataxi ya Bandali mpo biso bana Bandali, oyebi ya bando ovanda na Matonge, nga Bandali. Ayebisanga: "Yaya, temps ya kolongwa, ya koprofite yango oyo." Bobo Muscador mozalako, bo azolempa bino, azosepela na bino. Eza makambo ya vie. Même mwana alongwa na ndako ya tata na yaki, azwi ndako na ya bali mwasi na Ntango komovivre. Sikoyo Muscador apropose bo trahir Bobo, yo lobi? Te, eza trahison te. Eza makambo eza ebele, bango basponsor banini, yoyebi kaka ti mpo biso bato lokola biso bando okipe balaro wana ya baenveloppe te. Vraiment balaro mo baenveloppe bando kopesa ndeti nga bando okipa yango te, mais bana mai bazalaka na boulot te par rapport na nga. Nga azalaka deya na mosala na nga na mwa mwa babilo mwa bambo mwa mike mike. Kuta ezali so bapesi yango mbala moko, nabimisi bana mai, tokei place moko boye, na panzi yango, nazwi so laa na nga moso approche, nabakisi na panzi yango, tomeli baboki, topanzani. Makambo nazoloba, bana mai bayebi na ndenge eza orgueil te. Po yo oyebisi nga kati, tobeta kati. Eza orgueil te. Même Bobo ye moko ayebi ke Fendi azalaki rep esili, ah, président yaka tovandi quelque part, ntaba ye ekiti, poulet, bière, tomeli. Eza yango ndenge na nga, biso eza yango biloko ya mokili. Oza comprendre? Sikoyo basérie moko yebi kaka ti système kaka ya Wenge, Bobo Manoka akoma kotia mwa face kotia mwa koya ya kolibere mwa bala, nde eloko esalaki mwa esuscite mwa rébellion na kati ya groupe yango wana. Bana mai, tout ça, machin machin, ndenge na biso bango, non, bosala na bino nano groupe, bokende bosala groupe, ngai nakoya, mais soutien na ngai epai na bino ezali nango ti groupe eyosalama, Les Racines. Pour te dire vrai, place baza Les Racines, sur le plan financier, 100% ya contribution, moi je mettais peut-être 70%. James Mutomo na Afrique du Sud, place azali, ayebi. Les Racines, première réunion soki esangamaki mbongo, première publicité eleka na CBS. Nga Fendi, mbongo na nga ekota wana kuna na longwe te. Nga aza nga epa Bobo, nazalaka na bayaya déjà. Eh, je kizengi. Nga azalaka na bayaya. Mabe ignorance, otia mpe mwa eloko bobo, eloko mabe mozoseka, mais ozokote mosusu ozofonde likambo. Écoute. Bato baotala biso déjà. Écoute, c'était mes amis. C'était mes amis. Mais na bandaki kosoutenir na bango, osoutenir bango na cadre ke bandeko na ndenge mabe te. Même Bobo ye moko mpe ayebi ntina yaki mpo olongwa mpa Bobo na région de baya ya premier film oyo baya ya batya place bazali. Idée wuta epai ya, si je me trompe pas, nani, Eoya kaka komona Eoya. Idée wuta epai na ye, baye baproposanga film. Film efalaki katama na 3 ou 4 épisodes, 4 épisodes. Nga Fendi nde nazwa film wana na maboko, na modifie film, nalambi film. Film ekoma ntina ba 9, ba 8 épisode, ba 10 épisode. Nga Fendi nde nasala histoire wana oyo esalaki bato batala yango partout. Mais ntina oyo na kati ya groupe na biso bayebaka te, na kati ya groupe ya Les Racines bayeba te ke histoire wana, parce que Muscador amemelanga histoire. Ah, ata histoire oyo, mais nabuni kaka ekata na quatrième épisode. Betana na beti na bi te quatrième épisode po wana histoire eya bien. Nazwi yango na bandi ofongola, nafongoli histoire, nafongoli histoire, nafongoli yango nyonso tout ti ekoma na ba 10 épisode. Voilà, ti ekoma ba 10 épisode et l'autre soutien. Moi Fendi mpe bato bazalaki na groupe ya Bobo na Les Étoiles bayebaka ke lelo so Fendi alongwe na kati na Les Racines, groupe epanzana. Mpe effectivement motu nayebisaka James Mutombo, nayebisi ya yanga na olongwa na makambo na nga mosusu, na vision na nga mosusu. Mpe ntango nalongwaki ka, ntango nalongwe, bato balongwa longwa, groupe wana ekufa te. Mais nga jour nalongwa, groupe ekufa. Bakati yango oyo ozalaki nango besoin, groupe ekufa ti lelo. Ocomprendre? Mais non, non, j'ignore pas. Oh, mais leke, leke, s'il te plaît. Kokotanga, kokotanga, kokotanga conflit te. Omoni yo Fendi osala neti yo ndo osala. Non, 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 non. Omoni Muscador mwindu ekomi kitoko. Bato oyo bayebi histoire te. Kokotanga na conflit te na bafani ya Muscador baye oyinanga pamba. Non. Eza kati. Mpona Racine, on a peut-être président. Mais il était président. Nani ayebi te? Ah, mokonzi na yo. Mais eza problème te. Bon, JB, JB azalaki président bawera te. JB azalaki président Wera te, azalaki président Didier Masela te. Mais Didier Masela azalaka fondé te. Mais eza plaisir na nga. Muscador, Muscador, c'est un frère. Ayima nyonso ya makambo obeta na télé te. Nga nde eza mpe problème te. Asila aza na succès te, azalaki no kuna totune bato baza na succès te, bato succès baza. Muscador te, nayebi te wana tolobi. Leke, namoni siko nini émission oyo bato balobaka bilobaloba, bato basalaka maîtrise na émission oyo balobaka bilobaloba. Ngai te, nayebi te ke Muscador asila. S'il vous plaît, ngai naosepela lelo namoni Muscador aréussir na vie, naosepela namoni Ada Ilunga akomi na au sommet, naosepela namoni frère na nga Raïs, hein, monsieur le scandale, namoni akomi place moko boye. Naosepela lelo namoni Lekechu nde naye na kati ya ndako, namoni ah ah, c'est bon, hein. Nayebi so kindoki epasuka vraiment. Leke, c'est bon. Mpo na nini na oyina? Namoni bénédiction ya frère na nga, naki oyina pour quelle raison? Bafrère na nga nyonso tozala, toévolue na bango, bagroupe moko, bayebi motema ya Fendi Bakajika, bayebi koma na banda kozala. Nalingaka te namona moto azosouffrir na miso na nga alors ke nga naza nango. En tout cas, bandeko na nga nyonso tozala na bango, oyo aza na témoignage na nga mabe, aleka na te bake Fendi nga aza na témoignage ne mabe boyeboye. Leke tu naza na motema na te ya mona moto azosouffrir, naokoka te. Ntango na okende ebanda oswanga na motema mpo nayebaki moto wana te. Namoni au départ moko boye ya responsabilité na nga oyo efaki nasala, nasali yango te, nasantaka piqué. Muscador ayebi Marina Ngoi en passant, Marina Ngoi tozalaka mpe na kati ya groupe. Non, na bakisela ye mbongo abiye te, na bakisela ye mbongo nabi ayebi. À l'époque ta tobanda kovivre, apesa témoignage ya mabe te mpa na ngai. Yebi te. Olata biloko na ye, olala mpa na ye, ovanda mpe mpa na ye. Te, kovanda epa Muscador navanda te, na banda kende kotala epa na ye. Aida mpe na badifficulté mo ozwaka na vie. Ah, mais tosunganaka ti. Yaye elekaki. Bon, yaye eleki. Ok, merci. Tozo évoluer, toza toujours na kati ya tosola na ndeko na biso Fendi Bakajika, mobali kitoko asuka epasuka toujours. Fendi, osali kombo, félicitations. Lelo bato bamoko na génération na yo, mosala ezokende mpe kitoko, ezo évolue kitoko. Plus Fendi oyo bima plus na YouTube, hein? Ouais. Fendi lelo YouTube eye yebisa biso no topesa siko masolo mpo badiaspora, bato baotala biso, yebi nde affaire ya YouTube. Yebisa biso, Fendi akomaki na monde ya YouTube ndenge nini ti akoma koévolutionne na YouTube? Bon, monde ya YouTube, vraiment eloko ebandaki koempêche nga ndenge biso kaka mosala nde olobi kaka kati. Après sécurité nde bayaki kolongola nga poste ya sécurité, nakomi ravitailleur. Ngane ba français de ravitailleur, c'est quoi? Bon, na bandaki ko neti par exemple mo baotonga ndako awa, moi baotonga ndako te, baotonga ndako parce que bamoni ke insuffisance peut-être ya matériaux moko boye quelconque ezosenga directement baye na kati ya magasin place nga nazalaki: "Ah, tona besoin eloko boye, eloko boye, eloko boye, eloko boye, eloko boye tel." Nga azwi rapport na komi na ravitailler bango vite fait. Bango bazwi yango, bakei kocontinue construction. Oui, tu comprends? Après wana, ntango mosala wana ndeka baescroka bala, oyebika mboka na biso ndenge ezala, baaventure baleki trop lar, eliami tout ça, société eyokangama, bapesi biso badécompte final. Et puis j'ai un ami boye boye, nayebi wa bose, yaka na boîte moko boye, tobando bose ndenge moko bose na Fiesta Club grâce à Titi Kalala. Titi Kalala. Ouais. Il a comme manager na Enigma. Na Enigma. Donc voilà ndenge nakomaki serveur na kati ya boîte. Esalaki yo nde nini? Esalaka nga bien, epermetaka nga, donc bamisala nyonso nazwa epermetanga nazwa bandako, nakozwa ndako. Je crois mosala na ya serveur na bandango na 2011. 2011 na bandi mosala yaki serveur. Papa na travaille, baami na nga bayebi banda osalaki so auti mosala, je rentre le matin, je suis fatigué, mpo nalala, olamuka 10 heures, des fois olamuka 10 heures, oza na tournage, folamuka ntongo mpo ani oza na répétition. So ekomaki kosala nga soko bien te, surmenage ekoma kosala nga te. Mais malgré ça, na banda oliaka dans tournage, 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 mosala po edenga kaka na ngai, mosala na nga makasi nanga, vraiment mosala na nga makasi. Donc voilà, ti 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 ta moko boye nayomona, ah, nde babakaki: "On ne suit jamais deux maîtres à la fois." Fana mpona eloko moko natikala nango nde ayaki kozwa décision natikala na monde ya théâtre po epermetaka nga visibilité na ngai continue, azwa temps nde siko place ya kosala nakota makasi na monde ya YouTube. Ntango natikaki mosala na ngai ya butu nde ya kosala ke nakota makasi malgré na banda kosala, mais monde ya YouTube na banda nazalaka nango déjà. Nakotisaka na YouTube? Bon, YouTube, il y avait un certain moment navanda na ndako wa baseri wana, ada akomi siko koyo naosenti ke ah, ya par rapport naomona mwa changement quoi na mwa batélé, mais succès vraiment eyaki nano vraiment makasi te. Na ndako, je crois na banda kosolola na Jide Iluwa. Jide nabengi, tosolola, yebisinga aya to wana tournage. Ah, mais yo olingaka komipesa trop na mambo ya YouTube te po wana ah ya badistraction wana, comprendre? Ah, ya ya mpo nga deya bapublicité kutya makasi, bacontrat makasi déjà nasalasala, oyebi, maintenant osala deya bapub na nga, bambongo ekotaka nango esinga ya ya ba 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 nzambe lekechua bwani. Babikuna na fiesta na so servi ka fi mwa ya cheo iyo landanga na 6 azwa carte ozorode ba. Nzambe, totikala mama to bana, eza important. Ça te fait marrant, hein? Ezanga te, alobilanga kaka. Bon, voilà, nabenga Jide: "Aya, yo mipesaka te mpo anini na mama YouTube? Yaka nanu." Tema mpe nazalaki eloko kosala ezalaki te, tozalaki lundi, parce que lundi tobanda kotravaille te. "Yaka nanu." Nde nayaki, ezalaki film ya Naomi Barcelone, nde nazwaki mwa 2 3 tableau. Ah, batani: "Ah, mojouaka bien boye, ah, obombama na mpo ani?" Non, yo wana Naomi abi yo nde eza bongo, ngai fo na récupérer, okoma vraiment na équipe na nga, nasala équipe na nga mpenza, baada bafâché, ocomprendre? Naomi Barcelone, de gros bisous bébé. Mouais, place ozali. Mwana abi te, Fendi, yo mpena il faut kota. Ngabi ya pas de problème, Naomi, zwa numéro na nga yango oyo, benga ngai. Mais malgré Naomi Barcelone ndoloba bongo, baya mosusu bazalaki wana ntima. Bayango banani? Ah, je sais pas. Ndenge bamasa mosusu bafungolanga ya obi ko jour wana film bolingo joue, bato batelemela, ozalaka orgueilleux. Wana nani? Aya, amoni ye azalaka orgueilleux, esimba te, baninga bia babiloko ya mike wana. Ntango ye na bane bayambaki yo bien na bagarçon? Gide azalaki wana, Ada Ilunga azalaki wana, los nayeba kuna, navandaki kuna coin. Ntango ekomi tour na nga na joue, navandaki na nga na coin na obaye na nga. Los ayebisinga: "Ah papa." Po los toyebani kala, eza mokulu mambo ya YouTube. Tayebisinga: "Ah papa, yo vani ndeni oyo baoluka kuna, yaka na obeta mo mwa de tableau na yo, olongwa na de tableau." Nde nayaki na joue, bato basepelaki nanga mbala moko. Après ça, tournage eyaki oya mpo wana joue mwa boyoyebi kaka ti ya mokili ti yebi même ata na bawenge, bafere bafina bango ti bafali pupa baya kutu na bamaison mère, bafina bango, baboya mpo bamona ade Fali aza na étoile na maison mère, bafina Fali. Mais lelo Fali, n'en parlons pas. Na Congo, bafere bafina bango na bawenge oyo d'ensemble, bawenge ya bajibe, bajibe bazalaka na bane, bafina bafere, mais tellement azalaka na eloko na ye, lelo Fere, n'en parlons pas. Ozo comprendre? C'est ça la vie, c'est toujours comme ça. Et ezalaki normal, place wana nde moto oyebaki ozalaka na étoile. Nde tellement Naomi Barcelone azalaki na posa na ngai, asimposaki na baappui ya bamasa, baada, bajide. Donc voilà, nde Naomi Barcelone ayaki otianga na deuxième film na ye. Na deuxième film na ye nde soki esalaki décollage ya Fendi ti lelo. Fendi bakoma kotia bafilm na basite ti lelo. Donc voilà, voilà, mpo mokili eyeba. Donc nakoloba Nzambe asalaki nga grâce à travers une personne, la personne de Naomi Barcelone. Barcelone lelo. Ouais. Lelo appel à JD, JD lelo Barcelone asimposaki. Na comprendre ke image moko otiela biso nde Barcelone babi aza na bato ye ayango na Top Vision. Nayebi ke bakoyela biso na Top Vision, chaîne ya liboso travaille na YouTube. Bon, eza chaîne ya liboso te. Na travaille pa ya moko boye azala na Ngiringiri, komone Cédric. Bon, nom na ye vraiment ekima, Géry. Ouais, son nom c'est Géry, son nom c'est Géry. Azala na Ngiringiri, nzoto mike, azalaka mpe chroniqueur, mais nayebi te soki atika. Na travaille pa ne, nayebi film wana nasala na Kwikwi, na travaille mpe na Kwikwi. Donc voilà, ezala babiloko na nga liboso nasalaka, mais nayaka yanga so otika navandaka par rapport à misala nde na chaîne biso ozongi. Esali yo ezalaki nde Top Vision là, vraiment nakowanga nango te. Yves Lubamba ye moko mpe lisusu, ntango amonaki nga pour la première fois, nde akomaki koexige bato: "Garçon wana nani? Fendi, bozwela ngai. Garçon wana nani? Fendi, zwela ngai film no. Eza ndenge nini? Pesanga casting, film na ngai eza boye, eza boye. Place wana otie na no, natie mutu boye te, longola, etia Fendi place wana." Esalaki yo nde? Ah, esalaki nga bien. Namoni vraiment ke non, nazalaka vraiment na eloko, mosala na nga wana vraiment ezalaka, parce que déjà parti déjà ya les racines, toza na bana oyo deya toforma na les racines oyo te. Omoni yo ejoue no boye te, tala, kende boye, kende boye, kende boye, ti lelo yango mpe kaka tocontinue osala. Soki tosala bongo, tomonaki na ntango moko mpe likambo yango ya contrat eyaki, yo mpe ozalaki parmi bato oyo bazwa Bon, contrat. Contrat eyaki, baproposaki nga contrat, mais nasignaki te, nasignaka contrat te. Mpe na temps neti peut-être mibinga déjà babekomeda ba superstar, parce que bango nyonso bayina bazwaki bacontrat, yo boyaka contrat, yo omimonaka yo Bon, to te. Baproposaka nde yo te? Non, nga bayelanga contrat, bayelanga contrat ntina ndako nde par rapport ya makambo na nga. Nde natalaka contrat, namonaki ke namonaki nakoki kosigne yango te par rapport ya ba ya, comment dirais-je, ya bacondition oyo ezalaki na kati. Ce n'est pas que superstar, parce que ngai ntina naza lelo Fendi, nayebani nanu te. Il y a d'autres Congolais qui vivent ailleurs oti lelo bayebi na kutu Fendi te. Même mosusu bazalaka na kati ya mboka biso Congo, bayebi mpe nanu Fendi te. Na superstar te, ezalaki kaka peut-être bacondition ezali na kati ya contrat. Nga Fendi namonaki ke ekosimba te, mpe j'étais clair epai ya Yves Lubamba, nazalaki clair nde naboyaki osigner contrat. Mais yango wana te moto esali ecréa problème ya nga na ye, etikala mpe kocréer problème te na boss Yves Lubamba. Normal, akomprenaki eza opinion na nga, labo na nga, eza bachoix na nga, naboyi kosigne contrat, ezalaki nango normal, sans rancune. Mais oyebaki déjà bacontrat baninga nde bazwa évolue na kati ya Top Vision? Oui, nayebaki. Nayebaki yango. Mais obi on est que likambo Barcelone alobaki na émission mona yambaki ye et tozonga juste après. Katine. Monde artistique ay ba ebele, baza ebele, bashoka ngai en mingimingi bacollègue na ngai eto vision. Donc bashoka nga choc moko boye oyo mpe aire mosusu mpe so nazalaki mpe Barcelone te, peut-être balingi mpe baruine nga nde ezalaka mpe ke babandaka abenga su pululu te. Barcelone mpo akotina baliste bongo oyo na biso vérité, po ntango tosololaki yango entre nous les collègues. Bato tu ya Top Vision. Oui, tolobaka ke no boye, no boye. Bato mosusu kutu baloba mabe, mais babimisanga nde mutu naloba mabe ke navandisa bato. Siko par rapport à boss, atali ndenge nga nazalaka na ye a Barcelone, komo kokovandisa bato, bosala réunion na kombo na nga na surtout kaka boye, babenganga su na bafilm te. Katine. Komona Barcelone déjà na na contrat te, mais oyebaki ndenge Top Vision évoluera na makambo kuna. Déjà komonaki Barcelone bialela na bakombo ya bato ebele, baninga oyo ayeka nde babomaka na Top Vision. En fait, omoni, c'était quoi d'abord? Balobaka, bon, balobaka eloko nyonso eza na motu moko abandaka yango. C'est pour la première fois na Kinshasa to baka na Congo, na monde na biso ya nzonzing, tomona producteur moko boye asignise bato na contrat. C'était déjà une bonne chose. Nga na appréciaki yango, na appréciaki yango makasi. C'est vraiment une bonne chose. Même mbongo moke wana ebandaki koaider bato mosusu. Imagine to ogagnaka 500, 600, kaka babakiseli yo miette wana oyo Top Vision banda opesa bato mwanke, okóma deya na quelque chose oyo babaka vimbova ezovimbisa poche na yo. Mais bato mosusu basepelaka nango te, bato mosusu basepelaka nango. Bon, nde auti olanda Naomi Barcelone, makambo alobi ke bavandaka na bato mosusu, basalaka réunion, mais bato baki otrahir ye. Peut-être bango nyonso bazalaka d'accord na likambo oyo Naomi Barcelone alobaka, mais bato mosusu na kati ya motema na bango banda koyima koyima nde tobana lingala leke. Nga namona peut-être 100 $ moke, mais motu mosusu aza mposa 100 $ wana abanda commerce, moto mosusu 100 $ wana efuteli ndako. Mais problème chez nous les Congolais, tozalaka bahypocrite, togardaka makambo na kati ya mitema. Mais soki omoni ke Naomi Barcelone abengisela biso réunion esimbi te, tu n'as qu'à dire sur place: non, Barcelone, en tout cas nga mbongo wana mpo na nga esepelisaka nga, nakoki koyebisa yango Yves te, ou soit yo na bato mosusu bokoyebisa. Mais maintenant, pourquoi kobaluka na nsima mokongo? Allo patron, tala kutu makambo Naomi Barcelone alobi boye, asalisi réunion. Pourquoi? Mpo na nini? Momona mpe parmi bato oyo peut-être Naomi Barcelone alobaki, balobaka makambo wana, lelo mpe pa Yves baza su na contrat te. Ozomona, Congolais tochange motema te. Oyoki no poignarde moninga, peut-être oyo alobaki wana elingi ezala bien mpo na bino nyonso. So bosalaki peut-être oyo Naomi Barcelone alobaki, peut-être boss Yves Lubamba nga amonaki: ah, baza majoritaire, baréclame lomo, ah, baréclame nini, nayoka bango nanu. Ah, en tout cas boss, tala contrat osinisaki biso ezalaki mpona boye, mpona boye, mais tokomi jouer na bachaîne na yo mosusu ndenge oti na Naomi Barcelone ndenge alobi bongo, amonki: ah, bato bamajoritaire baréclame longo boye, ah, bopesanga peut-être 2 mois ou 3 mois, nameka kotala situation wana. Peut-être nga bakisa mwa 50 50 50 to mwa 10 10 10 likolo, parce que amoniki majorité basali nini, baréclame. Nde lelo Barcelone abike bato oyo aye, baninga ye ya Top Vision, motu bashoka ye, esali yo nde komona ke non, ezalaki ancienne, ezalaki motu vraiment na kati. Mais ana yambi na émission, azobana parce que bato oyo bashoka ye na vie eza baninga ye ya Top Vision. Eza blessure vraiment oyo azwa. Nde namoni ndenge alobeli yango, eza blessure. Mais conseil moko boye nakopesa na biso baartiste na peuple congolais mobimba: ti lelo mboka na biso soki ezo avance te, parce que tozo se trahir entre biso. C'est la trahison moto ezoboma mboka na biso. Ozo comprendre? Trahison nde esaliki ti lelo tomona mboka na biso boye. Mon frère, nasali mwa badéplacement ya bamboka mosuka ya Afrique awa. Ndeko na nga, j'ai mal. Nabiki mboka na nga Kongo ekozala boye te. Mais comment ça fait-il bamboka mosusu okuti baata na eloko malonga te, mais ils sont organisés? Mais biso si lelo tozodemeurer na baquerelle, yango nde ezosalaka mboka na biso ya avance te. Bandeko na nga, totika biloko wana. S'il y a quelque chose esepelisi yo te na moninga, au lieu poignarder na nsima mokongo, dis-lui carrément: moi, je ne vais pas, je ne peux pas le faire. Nga en tout cas nabimi, un point, un trait. En tout cas eza blessure oyo azwa, oyo azwa de sa part. Aluka mpe bandeko na ye. En tout cas oyo nga na bino tosalaka, bokenda bosala, bosepelisanga te, baarranger yango, basolola normal. Mais totika makambo ya trahison, efutaka eloko te. Kimotema mabe, on va mourir nous tous. Eza na bato mpe bacombattants mpe bacombattants Fendi na Top Vision baza. Peut-être sûr bakozanga, bakozanga te. Bon, mais bakozanga te, baza na bango. Fendi, lelo ozosala mosala no kitoko. Lelo oza parmi bato oyo bajeune ya génération na yo. Lelo mpe soki batangi, bakotanga yo mpe. Fendi, soki ozomona lelo théâtre lelo na ya kala ya ndenge ya YouTube, parce que lelo bayaya mikolo, yaya ya kala mingi ozobake YouTube nde bobebisi théâtre, série na bango bazalaka boye te. Mais bino lelo bajeune boye, YouTube ebebi. Mes respects, mes respects à tous nos aînés, parce que bango ndenge balakisi nzela. Mes respects envers eux. Balobaka génération na génération eyaka na makambo nango. Lelo oyebisanga musicien nini atekaka su CD? Aza te. Mais baJB Mpiana bateka baCD ya kosakana te. Bapapa Chéri, Fait de l'amour, album moko boye, album moko boye ezanga clip, mais ezwa disque d'or. Ndenge nini? Facebook ezalaka te. Tosolola ti album ezanga clip, Fait de l'amour ya Papa Chéri, azwelango disque d'or. Facebook ezalaka te, eh? 10 heures ezalaka te, Instagram existaka te, mais je bazwaka disque d'or ndenge sans clip lisusu. Mais lelo communication ekomi kutu ya makasi, babiloko ebele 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 ebimi ya kosala bapromotion. Donc époque na époque eza na makambo nango ya sika oyo eyaka nango. Bapapa, mais respect à vous. Nos mamans, respect à vous. Bino bato bobanda mosala, botracela biso. Mais lelo, qu'on se le dise, mpe pasiki ya théâtre, tomona osu te ndenge ezalaka. Théâtre ekomi na makambo mosusu. Lelo génération oyo tozali eye na mopepe mosusu oyo bango bato ya kala bazalaka nango te. Génération oyo eye na classique oyo génération kala ezalaka nango te. Nde ti otali film Adailo, otali film oyo Fendi Bakajika tia oyo asalaka, omona ke ah, mais oh, bajeune baza na baidée moko boye mosusu wa, mais baidée na bango eza différent na baidée oyo totala tala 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 na banzonzini mosusu. Tu comprends? Nga na ndima eke baidée oyo biso toyaka nango ekoki kosimba na mboka oyo ya Congo. Bato bandimaka te. Bato banda ozelaka, ifo bamona badécoration, motu moko batie libumu monene, atie biloko na nsima, atie babiloko moko boye. Mais biso génération toye toimpose style moko boye quelconque na monde ya théâtre. Mais quand même il faut kondima. Nga konie bango te. Nabi okonie Pele, Cristiano Ronaldo aba Pele aza eloko te, mais ça va pas la tête ou quoi? Po eza bango ndenge batraça chemin ya football. Ozo comprendre? Baza baicône, balégende, ndenge bavie na biso ya kala na bazali. Eloko mosusu bato so ifo bayebaka, ta bapetits oyo baobima lelo, non, wana ndenge azala contre yango. Ozobenga motu petit par rapport ya mosala to par rapport ya âge? Faut todifférencier eloko wana. Petit parce que yo bima liboso, ya ebimi na nsima, no ozobenge petit to nini? Affaire wana ekomi trop. Omona vie mo azalaka ne président ya bapetits moko boye, baosala mosala, mais petit lelo so évolue vers mokele nketo point. Mais nauti oloba ti totikaki motema mabe. Nazomona wana bato ebele na otanga kongo te, mais omona bazuwa ekomi azolinga. Tokende nango wapi? Zu wana tokende nango wapi? Tokende yango esika te. Tobongisa mitema na biso bacongolais mpo tosalaka to évolue bavie na biso. Mais respect, botracer chemin na bino oyo biso ti lelo tozolanda. Mais génération na génération eyaka na innovation nango. Na kala, banzembo banosala ba 15 minutes, balobaka te, balobaka te, balobaka te. Bazwi lelo nyonso faute ya mobali oyo akutanisi yo na mbanda. Depuis bato banda kobina, mais lelo rumba ekomi réduit. Eza kaka même rumba wana, mais bakoti mwa style moko boye. Ozwi nzembo lokola "Ma meilleure chemise ya Ferre Gola", rumba, mais osati ke rumba oyo na vieux Pepe Kala bete, eza rumba moko te. Est-ce que comprendre? Ozwi lokola "One Love", eza nango rumba, azoyemba ne rumba, mais mwa français na mwa rythme esa neti epesa mwa couleur mo boye mosusu, innovation. Yango génération lelo baye nango, ozo comprendre? En tout cas, kimotema mabe, place wana ezala nango te. Voilà, kimotema mabe, place wana ezala te. Yango mpe tili bino na bino baartiste comédien, bolingana na bino na bino. Kolingana, ça veut dire? Kolingana mpe mwasi ya théâtre, bino génération na bino. Oh, ebongo mabe nini? Na ntango kala bando osalama te. Ye boza na bafille obima na bango ya théâtre? En tout cas, vraiment, ya théâtre, naza na fille moko te na bima na ye. Aza te. Aza te. Aza te. Banzonzingere nde to abo, banzonzingere na bima na mutu te. To moto moko bapropose ozala en couple? Mais ezangaka te. To bato nga mpe nakomona film boye mpe na krake, eh, petit, ça va, eh ya petit oyo, ezalaka nango nde biso tolingaka basi, nde basi mpe balingaka biso, eza vice versa. Mosantu bomekaka to? Nani? Mosantu. Mosantu, ata balobaka ndeni, ata otambo ata ya 2 secondes yanga na ye tosambrasani na coulisse na etikala osalama te. Au moins sur scène, oui, sur scène par rapport ya rôle, oui, mais oyo ata en coulisse bonga na Mosantu boye, etikala osalama. Donc nasala yango te na banzonzingere nde to banzonzingere boye, natikala osala yango te. Voilà, otika osala yango te. Lelo Fendi, grand garçon déjà, marié? Non, je suis pas marié. Proposant, engagé? Bon, naa mobali ti. Ayaya, ata yo mo vraiment nde navandi mpe nabona kozanga mwasi wana, kosi public ti. Lelo? Naza na mwasi, naza na mwasi na nga azali. Congo, Europe? Aza, azala oyo wapi, ata so na planète Mars, azali. Pourquoi le phénomène oyo bajeune ya théâtre bomi kofaire souffrir bafille ya Europe? Lelo fille alingi Fille Europe nde nani? Bafille ya Europe, ya poto quoi. Nde nani? Ndenge nayeba langage wana vraiment, ngai nga nayeba yango. Bafille ya Europe lelo, baréalité ozomona makambo ebele. Garçon, mwasi asali bafacilité, abengi so na poto, okei, epris okuna oniongi. Lekechu. Surtout bafille ya Canada bazolela fort. Lekechu, na vie no vivant na combien de filles? Nga na vie na nga na vivant na combien de filles ntina koma Fendi oyo naza yango lelo? Combien de ruptures que j'ai eu na kati ya makambo etangami ya bolingo? Combien? Ozo comprendre? Il y a quelque chose que je vais expliquer à mes frères et mes sœurs qui sont ailleurs. Bakomi kobanga mingi. Yoka, na expliquer leke toretrouva bolingo partout. Nako retrouve bolingo na wenze lelo, bafacebook ekoma, nako retrouve bolingo na Facebook, na Instagram, partout. Nakotombe amoureux ya fille moko quelconque, to fille moko bopa kotomba amoureuse ya ngai to ya Ada to ya nani, tout à fait normal. Eza bolingo, babaka bolingo, baretrouve yango partout. Mais ça peut faire ke nga na tovivre, mais esimbi te. Est ce que lokolo omemaki mwana mwasi moko boye poto, yo mobali, To mobali omemaki. To mobali amemaki fille moko boye ya théâtre na poto, bakomi kuna, makambo esimbi te entre bango, bakabwani, mwasi wana akomi na mobali nde mosusu, ekomi kaka problème parce que aza moto ya maboke. Bino bolanda neti intérêt. Intérêt neti ya nini? Poto, écoute, l'Europe n'est pas le paradis. Ozi mpoza bato oshoka bafille ebele. Bafille ebele baamérique. En tout cas, naza baaudio. Pardon, zela, naoloba bango lelo clair. Tala caméra. Nao bango clair, moninga nga azalanga moto ya clair. Fio ayebi ke Fendi escroka ye, eh? Kokoma commentaire to tia na commentaire, obombi elongi parce que tobiki bafaux compte ezalaka ebele. Tia elongi na yo ke Fendi, tu m'as escroqué, eh? Osenganga bambongo boye, nga Fendi nazoloba. Je suis clair. Na viva na fille moko na Angleterre. Ça pas marché, moi et elle, tokabwana, toboyana. Olia bambongo ebele. Ah, Futela bandako, ah, ayela famille, Nzambe na mambo ebele ngai. ebele. Lekechu. Lekechu. Alongola oti mosala ya boîte, abitika mosala ya boîte. Lekechu. Elle a beaucoup, elle t'a Lekechu. beaucoup aidé, baloba bon na français. Écoute, écoute, si ça ne marche pas, toko rompre. Nga Fendi, so alobi lelo mwasi ya poto nabala, mwasi ya poto na voyage na kokende, esenganga esenganga 3 ans te. So aloba yango depuis 2019, j'allais le faire. Nga poto elobelanga eloko te. Dieu peut me bénir ici. Non, chokaka la fille en Angleterre, nakotanga kombo te. Te, choc te, pardon, s'il vous plaît. Eloko moko na rectifier: koaider mutu eza choc te. Bolingo, ntango bato mibale bazali, so nga naza nango, nga mpe naza nango te, partenaire na nga akoki koaider nga. Nga mwasi ya poto eza mambo ya théâtre te. Nga azwa mwasi ya poto avant batala nga na YouTube. Abanda ovanda na Suisse avant makambo ya YouTube. Fendi ayebaka na poto. Fendi abanda ovanda na Suisse. Wana chance. Oh, mais moi j'étais, nga alobaka vérité, nga na mashaka bamona nga te. Abanda ofanda na Suisse, mwasi ya poto, avant YouTube nayebana. Nayedai na makambo ebele, bamikanda, nationalité oyo azwa grâce na nga Fendi. Nationalité fille wana azwa, nasalela ye mikanda. Aza wana, azoyeba mamu na oloba, akota mpe na commentaire, mais nakotanga komoni te mpona sauver ye na couple na ye. Ozo comprendre? Nasalela ye mikanda oyo azwa nationalité na mbongo na nga Fendi. À l'époque là, je travaillais encore en boîte. Azwa mokanda grâce na nga Fendi. Bandeko nde balinga bakosa ye, batinda o mokanda oyo eza mbongo boye, tel tel acontacta nga: mais Fendi, tala makambo na nga, nationalité na nga asabona. Non, laisse, kotinda eloko te, moi je vais faire ça. Oh non, natinda ono mona je tika na osala elo na mbongo, mais eza parce que nazalaki nango, nakenda nasalela ye mikanda mpe na miniti oyo aza na nationalité suisse. Sikoyo toboyana, nga na esimba te. Nabi nga na ye toboyana, esimba te. Ekoza problème soki obengisi mutu na poto eke amoni ke yo na obengisi mutu na poto, esimbi te. Soki boboyani, ekomi kaka ke o tala bato ya théâtre mpo na nini? Sikoyo Fendi, yebisa biso sikoyo, akozwa mikolo na Basuisse, Baangleterre, sikoyo oyo ya Canada oyo bimani wana, ochoquer te? Oyo abimani na Canada, oyo wapi? Oyo wapi abima na Canada? Naza na mwasi na nga, oui, naza na mwasi. Kombo ye na? Te, nakoki kozwa kombo mwasi na nga na expose yango te. Pour quelle raison? Mpo ani oyebi monde na biso baartiste nde tozalaka te mpe bato ya coulisse te. Bato bayebi nazalaka na ye, bayebi. Chouchou, je t'embrasse. Les jours oyo nga Fendi na olinga sikoyo na officialize makambo ya nga na ye, bato nyonso bamonaki: ah, Fendi, mwasi afendi yango. Nakoboma bolingo na nga te. Nini? Na mwasi na? Tolobana nyonso, tolobana nyonso. Na nde bato bafingaki mpo na nga, basi mosusu bafingaki mpo na nga: garçon na théâtre olanda kaka mpo na poto na mibali nde pakala nde bafingaka ye. Olongweno kaka po kolukaka moto ya maboke. Ozwaka problème na moto mwa théâtre te mpo na mwasi no? Mpo na mwasi te. Nga mpena, en tout cas na monde ya théâtre, naswa nga naswanelaka mwasi te. Soki esimbi te, na kotika na nga, malgré eswa nga, esala nga mpasi ke motu moko nalingaki makambo mo bo quelconque, mais nayebi ke mpasi wana, après quelque temps eosila na omesana, mpasi osila. Ya démarche ya Canada ebandi. Mais yo okangambaka na Canada ndeni? Aza na Canada. Oh, en tout cas leke twa makambo, hein. Donc yo ozala bato mo balandela bavie privée ya bato, baya kopesa bainformation. Atanga kombo. Ah, en tout cas leke twa makambo, hein. Chéri, mwasi na nga, napesi yo bisou, eh? Future mama, nazala na mwana moko. Obotana na Kini to na poto? Nabota na Kini. Cristiano Bakajika ayebi. Ye moto azobokola mwana? Ayebi mpe, oui, abokolelanga mwana ko, abokolelanga mwana, ayebi mwana na nga. Babie kotanga makasi ya kobokola bana. Nani leke polémique, polémique. Donc voilà, donc tozali Napesi napesi Mosusu tokosala mbote. Te, mwana na nga ti Cristiano Bakajika, mon bébé que j'aime beaucoup, napesi mbote. Sikoyo natuna, kopesa na mwana mbote te. Obiki olinga mwasi ya Suisse, olinga mwasi ya Londres, oyo ozomene mikolo aza ya mboka nini? Te, wana eza secret na nga, nakopanza yango te. Oyebisa nga, non, s'il te plaît. Kati. S'il te plaît, oyebisa nga kati, napesi yo kati, parce que so nalobi ke nano nazwa mwasi ya poto te, na bato bazotala biso na bao bayebi Fendi te, babaka garçon nde tomonele kaka boye, atirage mozala mwasi ya poto, alukuta, azokosa na obima moto alukuta mpe ozala lukuta. Même na Satana obanda osekanga pembeni awa. Ozo comprendre nini? Braza nakende makambo na nga kaka ti makambo na nga kaka Braza te. Boya Maroc olobi. Te, ngai ngai ya Braza. Te, ya Maroc olobi, olobeli ya Maroc te po ani? Yo mo bakisi kaka. Te, nabakisi te, je te dis vrai, ya Maroc olobeli te. Oh. En tout cas, leke te. Nalingaka ye, je l'aime. Biso lo moko, nga nakoki koexpose mwasi na nga te. Okotika nga na évolue. Mwasi na nga nakoki koexpose ye te. Basi, bamusicien nyonso baexposa basi na bango, to baartiste nyonso baexposa basi na bango avant, baregreta. Nakotangelo ebele oyo basala bango baaventure te. Oyebi, même na mboka na biso oyo. Neti koto bacomédie banani? Nakosi te nkombo te, mpo anga azalaka moto ya polémique te. Nga Fendi, vie na nga amoureuse nabombaka yango makasi, mpo nalingaka mwasi na nga mingi, naprotégeaka ye. Ye mpe deya nayebisa ye, mwasi na nga réclama makambo ebele, nayebisi ye: je ne peux pas t'exposer makambo oza yango. Mposa wana, jour J nango eozala. Tozala apprécié te na mokili. Ça peut marcher ou ça ne peut pas marcher. Lobi osala nini, oloba nini, tu comprends? Toza kaka bato, toza na motema. Eloko moto abombela moto ya motema, toyebi te. Yango nga, relation amoureuse na nga, nanga nabomba. Mais c'est bien, lelo baartiste mingi plonge kaka na Canada. Kala ezalaki France nini, mais lelo ezala ba. Yokangama na Canada kaka po ani? Lelo bajeune nyonso kaka Canada, États-Unis. Canada mpona nini? Baplonge te. Baartiste, vraiment félicitations. Yokanga, nayebisa yo, tolongola na motu na biso ke mwasi ya poto. France na Belgique balembe. Yoka, tolongola na motu na biso ke mwasi ya poto nde moto akopesa motu vie. Naza jeune, nga Fendi na jeune oyo nazalaka na ndako oyo baartiste comédien nyonso to bazalaki. So baye, bakoti, batali ndako na ngai na bando bafutela, baokamwa. Nayebi biso vérité, ezalaki mwasi ya poto te moto bando bafutela nga ndako, mwasi ya poto te. J'avais tout na ntango, je te dis tout. Mpe na bando ezalaki mpe ndako ya cher, ndako ya pampamba te, ndako ya cher. Tu viens chez moi à la maison, koti, jeune moko boye ya maboke ya théâtre, eh, asalaka na boîte de nuit. Ndako azofutela mpe biso tosuki na maboke te. Na invité oyo le 15 oyo na Showbase, film HOA et remporté déjà baprix ebele. Naza parmi baacteur principal ya film wana HOA, donc X of Africa, le cœur de l'Afrique, tu comprends? X of Africa, le cœur de l'Afrique. Naza parmi baacteur principal avec mon ami Moindo, Moindo Mpongo. Onayasi oyebi ye, Moindo Mpongo. Film déjà ezwi batrophée ebele na baÉtats-Unis, na Canada, na Inde, mais Europe nde nano ekoti te. Kaka na Canada esika motema elali. Yebaka te, Canada eza parmi banini, bapays oyo eza nominé, ezalaka nominé makasi kote makambo etami bafestival ya film. Tozala na suka ya émission na biso. Batela ye kozalaka Herman Kasongo te. Merci na bino tu. Naza lokwa nani? Herman Kasongo. Asali nini? Babi ya boyana na mosili nayoka. Merci na bino tu. Bapaster kutu baosala babuzoba, boolobela te. Ya biso nde baartiste. Tolobeli lèvre Herman. Botika makambo oyo. Donc bino baartiste, baartiste comédien bamema ngambo, babuzoba bapaster bazosala, boolobela yango te. Donc baartiste, mais non, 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 non. Nalobi, tala caméra na biso. Fendi, vraiment, tala caméra na biso. Natali yango. Tala yango très bien. Yebisa biso, bando banda monde artistique oyo, eza na artiste nini oyo ashoka Fendi? Bimisa bana motema no, bato bayeba. Choc, choc ya ndenge nini? Parce que bachoc ya ebele, s'il vous plaît, bachoc ya ebele. Choc. Bato bakanisaka kaka choc eza kaka motema pasi, parce que okoyoka mpe pasi na motema mpona plaisir, motema mpe esali pasi. Choc, omoni ka ovandi boye, ere otaleka yo, ah, oyo choc ma ata obi obosana yango. Te, mais franchement nakoso te, aza te. Aza te. Aza te. Au moins yebisanga na ntangelo baacteur oyo, bameilleur acteur oyo nga nayebi, na bameilleure actrice oyo nayebi, au moins ça, ke moto moko ashokanga na tikala na pota, mpo nga azala dia moto arancune te, je suis pas rancunier. So otangi ba meilleur, ekobima problème mambo ebele, parce que bameilleur baza ebele, bazobima toujours kati ndenge nini. Ah oui, ça va, mais kokota bavie privée bato trop te, c'est pas bon. Eza kati. Te, mais bavie privée mosusu bakota yango te. Okoloba mpe te, eza obligé te. Bavie privée mosusu, scandale esalaka mabe. Toyebaka retombe nango na commentaire. Ouais, c'est pas un problème. Donc merci na bato nyonso basala. Merci nanga te. Te, nasisi nano te. Te, so papier, mouchoir. Papier ezali. Merci na bato nyonso tu basalaki œuvre Fendi ekende lelo liboso. En tout cas, je vous remercie, vous tous. Nicole Dimbu, place ozali. Elias. Bah, grande salutation. En tout cas, Nicole Dimbu, tu es là. Tu es vraiment là, quoi. Je ne peux pas t'oublier. Chopper, Chopper, le grand réalisateur Chopper, je t'oublie pas. Napesi mbote na bato nyonso to bayebi ngai, bango nyonso tu napesi bango mbote. Oyo tu ayebi ngai, napesi bango mbote. Donc voilà, baza ebele. Voilà, merci na bato tout, merci na bato tout bolinga Kevin Panda Lekechu, le jeune producteur. Vous abonnez mingi na Leke TV officiel. Déjà ba petite Kiboko déjà en ligne wana, je pense la semaine prochaine bozwa film sika oyo tobenga ngo Zuwa Maser Gabi, titre nango Zuwa Maser Gabi, oyo ekoleka na kati ya Leke TV officiel. Mpe bafilm ya sika ezoya, bozwa susu film ya sika oyo bazotourne déjà, ezali mbanda na nga, mbanda kibombanda Diana na Mamisa, bokozwa yango na kati ya Leke TV officiel. Bokomona mpe bafilm mosusu ekoya. Fendi mpe ozala parmi bato bakozwe mpe na kati ya Leke TV, parce que tolingaka bongo, ezalaka bien, bato bakokotaka kotaka, ezala bien. Merci vraiment na bato tout batikaka ngai te, bazala toujours pembeni na ngai, lokola ya Papi le roi, la carte illimité, formule ya suka bilanga ero omona bongo, José Ndombe Showman, premier ministre Junior Mosuku, prêtre HPR do, napesi yo mbote. Da Chichi Chichichi Bola babi ya Ivete Lisiki, Niki Minaj ya Paris, soki omoni sere na nga Ivete Lisiki, ye azalaka na baeuro, badollar, ye mpe azalaka na Paris wana. Soki naza na problème, na difficulté, nazoka nzoto fièvre mikolo boye, ya Ivete sika otina mwa 500 tosala petit na ye Lekechu bien. Otali boye, Chichi Bola, kiti il faut basukola, ekende na lavage. Chichi mwana olingi nini? Orka mosusu ekota lisusu, il faut elongwa. Namoni pada dijos na Angola, pada bientôt faut nakende Angola, naza na mposa ya billet, naza na 4 personnes na nsima, faut tokende mongo Angola, billet ezozanga biso, toza na posa ya billet mpo tozokende Angola. Eki mobimba ya Congo Liziba TV mpona kosala baémission, naza na posa ya 4 billets. Pada dijos ye na si ya Molex Aigle Noir, Jean Paul Wele depuis Londres, bientôt là mpe na bato tu olingaki Vini Panda Lekechu, Karine Mokonzi la baronne, Gel Show, nabosani te lisusu nani, afilora te kita motema duki kapaya, famille Mbelenga, apesi bino mbote, Glodi Diasuka, biso olinga bino, Tracy Pro, batikaka nga te na baconseil, toute là c'est ma famille. Merci na yo mpe Fendi. Ah, leke leke, merci beaucoup vraiment, nasepeli une émission. Nasepeli une émission makasi. Tofingi motu? Te, tofingi motu te, en tout cas. Est ce que toyokanaki? Te, toyokanaki te. Osenga baquestion. Jamais. En tout cas, bato oyo bamoni ke nabeti baku, parce que tozaka bato, leke na ngai, eloko ndenge na détestaka eza mafinga. Olie ofinga, bopesa conseil. Ah non, Fendi mpe place oyo tomonaki olobaki mabe, Fendi place oyo na motu omonaki olobaki mabe, naza motu, nakoki mpe kobeta libaku place moko boye. Bolimbisa place oyo nalobaki mabe, bolimbisa place mpe bomoni faut na améliorer, na améliorer, boyebisi nga ke non, Fendi, améliorer côté oyo, côté oyo, côté oyo. Donc voilà, nazo préparer wana vraiment. Napesa bango déjà eloko moko boye. Titre nango, chaîne nano eyebani te, mais nayebisi bino so botali film en tout cas bosepela. Titre nango, titre ya film nini? Ah. Titre ya film ekimi nga, makambo eleki ebele na motu. Boyeba kaka te, vertige ya nini? Le prix à payer. Donc voilà, titre ya film yango, Le prix à payer. Eza mpena film mo baémotion eza na kati, makambo ebele eza na kati. Donc nazodécortiquer mpena makambo esalamaka na bavie de couple, mais tout en étant na bato mosusu bakenda na baesprit ya mabe ya mwa bagris-gris na kati. Donc en tout cas bosepela. Nazwa vraiment une semaine ya tourner film wana. Nanga natiango d'ailleurs depuis kala, mais bambongo oyo bato bapropose nga, nazomona yango ezosimba yango te. Eza na babiloko mosusu ya baqualité yo moko vraiment, po nabeteli yango bacollègue na nga ada, nabeteli lisolo ya film nde film ezaleli, nalakisi na scénario, ayebisi nga film oyo kozala nango pressé te, tika ntango nango okobimisa yango, eozala vandisa moto abia omona na apesa mbongo malongo osala film epasuka. Merci toto olingaki Kevin Epanda Lekechu, mais eza mpe na bato ebele tuna bazalaki na posa oya oleka mpe na Leke TV, ekozala mpe bien tomona. Kanisaki oleke TV, oleke TV te. Congo Liziba. Ah, mais fako oyebisa mpe naleka na chaîne na yo moko Leke TV, moko émission kitoko boye vraiment. Kati eleka awa, kati eleka, kati eleka Congo Liziba. Te, nga alobi chaîne Leke TV. Leke TV eza ya bathéâtre, a eza ya baémission. Ah, ah. Donc Congo Liziba mpenza, bafani bosabone lisusu makasi, sans oublier Leke TV. Boya bosabone massivement. Bainitiative ya boye nde biso tolingaka. Jeune moko aza na Congo, azovivre na Congo, aza na chaîne na ye moko Leke TV, moto makasi. En tout cas vraiment nga asabona déjà, oyeba te, mais moyen mpe nabetelo lisolo ezali te. Donc omonaka. Merci to olingaka Kevin Epanda Lekechu. Namoni wana Rigen, namoni ye, namoni Elias Mwanza, namoni ya Fifi Firenze, namoni Jonathan Dario, bato tu bolingaka Kevin Epanda Lekechu. Pas d'Adijos si ya Molex oza na mposa babillet, parce que je manque des billets pour voyager, pour aller en Angola, en français bon, pour aller en Angola. Merci. Epasuka yo moko yaya kopasuka bacommentaire akoyela pa. Merci osepela na ngai, bolinganga, bolinganga, bolinganga. Bacourage na yo lisusu, évolue sur mosala oza lelo, bajeune bazosepela na bino. Le prix du payer, c'est ça non? Le prix. Le prix à payer. Le prix à payer, bokobenga français nayebaka te. Tozozela yango, tokotala eske kokota, tokotalaka, tokomona ke déjà eloko ya yo ozosala. En tout cas nga vraiment nazwaka temps mpo nasala film. Ouais, nazwaka vraiment temps na nga po temps na otia na tie eloko moko boye. Toujours nga alinga soki bitumba banzoka bongo esala bien, ozomona tozobundabunda biso yaka yana yo yaka nano koma nano apo bien, ekende bien. Merci tout bolingaki mpana Lekechu. Angola, j'arrive wana Angola, agence mambo ebele ebele, bato oyo bazokomela nga trop po bamessage eleki ebele vraiment na otanga mali nango, bamessage ebele, bato baza na baagence na Angola, batindi nga bavideo tosola. Mais siko borappeler, bokomela nga so, parce que na miso téléphone na nga eza trop busy. Namoni bamessage ebele na eloko fulanga na Angola, mais sikoyo na orépondre, onia répondre boye fendi oleka ti oza peka melisinga biloko na lango na nga, nabosani na ngai. Merci e tomonani mbala nsima. Nabosani nani? Kabongo Kasongo, il est tellement mignon, il est tellement fantastique. Nabwaki mpe Oscar Manitou, napesi ye mbote bisiko ozali de la part ya moto moko alaki nabwaka, les grands joueurs depuis Chine, napesi ye mbote. Tomonani mbala nsima. Kevin Panda. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.